Yango na lobi kofungu na mnoko na yoko chola motute. Nani azol yekola? Moi j'apprends. Yoka. Écoute-moi. Eloko yoso, force yoso. Ezo komisa yo, eloko oyo esengelite, oyo zambe abongisipo na yote. Bandako pelisa moto, epi mana mzoto nangaye. Epi mana vi nangaye. Yoso nzamba lonite, nakata vi nangaye. Jusement yazame nanga e frappe bango. Pauline. Abonga Pauline. Ah? Mwana yo ayo kakate ko e panda yo. Akoma kolala la photo da on liboso na ye. Ah! Alo taba toto mabe, patala na kalabasi. Ye alala kanabasi. To komi sa e mwana mobali alala kalabasi to lali sakena ngo. Alala kanabasi. Na tuni yo soki buya zambete. Est-ce que akoya ko yebisa yo nangai makambo yo? Lobangu ya ezali. Buya ezali. Lobazambe ezali. Zambe ezali. Maintenant toi esprit satanique. Longola bisaka na yo na zoto. Longola. Tala makamu. Longola yoso. Longola. Ozomona. Na sambwe. Abati ya lelo. Moto ya zame na nga etu mbayo. Epe kisa ni kozonga na zoto yo. Na kombo na Yesu. Amen. Tala makamu. Nake. Eske toko obeti la Yesu mabu makasi. Eske on peut acclamer le Seigneur Jésus.